Le peuple de Dieu, libota na Nzambe, bato yo yeso akufela, bandeko ya biso, Nzambe ya pambo la bino, bisika nyoso bino bozwami na kombo na Jésus Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, papa tilingato solola, yoka tem na biso, l'accoutrement d'une sœur en Christ. Il a tili, ya, mwana mwasi, oyo asale la kanzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, il a tili, yango feza la ningini. Bien-aimé, kosalela Nzambe, ezali kokende beglise batima te, lokuta. Kosalela Nzambe, ezali basalela Nzambe mikolo nyonso. Bien-aimé, na ndako na yo ozalaka ndenge nini? Na quartier na yo ozalaka ndenge nini? Na musala na bino ozalaka ndenge nini? Bien-aimé, esika nyoso kendaka, yango nde ozosalela Nzambe. Na mobali no ozalaka ndenge nini? Na ba parents na yo ozalaka ndenge nini? Na ba ninga no ozalaka ndenge nini? Bien-aimé dans le Seigneur, c'est ça kosalela Nzambe. Bien-aimé, mikolo nyonso ndo salela Nzambe. Tango lobaka, tango tambolaka, tango lataka, nyonso yo salaka bien-aimé, yango nde salela Nzambe. Bien-aimé, c'est ça. Oh bien-aimé, nous ne prêchons pas les Écritures, mais nous prêchons ce qui est caché derrière les Écritures. Bien-aimé, scandale pour les païens. Batombo kakatango ba yo kakabiso. Baza kokosa yo, kosalela Nzambe yo sernanga. Yaka kokumba l'église, yaka kosukula basani ya pasteur, yaka kosala boy. Aza kokosa yo, ozo salela Nzambe, ozo salela tata wana. Kosalela Nzambe ezali yo ndenge ozalaka na mobali na yo, ndenge ozalaka na bana na yo, ndenge ozalaka na entourage na yo, ndenge ozalaka na quartier yo vandi, bien mais somo luwe kutu kasi. Bon jojo c'est l'église bâtiment na bino. Makambu ya lokuta. Bien-aimé dans le Seigneur, l'accoutrement d'une sœur en Christ. Bien-aimé na moni na bonde la yambo ete to paso la makomi, bien-aimé na kombo na Yesu Christ mingi bakomona Nzambe te, bien-aimé kaka pona accoutrement na ye. Bamsusu balobio Nzambe atala ka motema, bien sûr. Et la kisi nini? Bien-aimé atayo se déguiser. Olibio la talo kwa mwana Nzambe, mais Nzambe tanzo talo amona nde motema ozokosa. To bakosi yo babilata no ndongo lingi Nzambe atala nde motema. Eza na sens te, mais kasi motema aotala motema soko linga kaye ou pas. Donc, ato se déguiser, yazota la motema, zomona ko sokosa. Et ça na lulenge moko fozala. Bien-aimé na bondeli na kombo na Yesu Christ. Papa na pamboli kombo na yo, na singyo merci. Merci mingi na bilei kitoko zo pesa biso. Papa olingi ete tozala biso nyonso tu molongo na yo. Olingi ete biso nyonso tu tozala sauver. Yango zo tinda ngai papa pona bandeko na ngai. O bazali panda ya bergerie, bazonga na bergerie. Ezeli na satana atindi bano ya ye papa. Po te ba bungi sabano ya yo nzela. Oh papa, oh Père éternel, yangozo tinda biso, pour tous benga bandeko na biso, to beta tamba, son de la trompette, bandeko bayoka mungongo no kati na biso, pour te bazonga na kati na bergerie, pour te mokolo liwe kokuta biso, to yebite, to bingungate, to bimokolote, to bimbulate papa, mais tous à la prêt à kokuta na yo. Papa, que le Saint-Esprit parle pour l'édification de ton peuple au nom de Jésus-Christ. Nous avons ainsi prié et nous disons Amen. L'accoutrement d'une sœur en Christ. Bien-aimé dans le Seigneur, ceux qui te dans Malachie, Malachie chapitre 3 verset 18. Je lis au nom de Jésus-Christ, mais Zoakaba verset. Et vous verrez de nouveau la différence. Ici c'est Dieu qui parle. Et vous verrez de nouveau la différence entre le juste et le méchant. Entre celui qui sert Dieu et celui qui ne le sert pas. Bien-aimé, Nzamba Lobaki, beaucoup mona bokeseni, beaucoup mona différence entre ba juste na ba injuste, na ba méchant. Entre bato bazo salela Nzambe, na bato basalela Nzambe te. Nzamba Lobaki beaucoup mona différence. Bien-aimé, so tangu batala kayo, est-ce que différence wana e mona naka oui ou non? Bien-aimé, na 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17, yokelo kolilo banzambe lobi. Bien-aimé, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes les choses sont devenues nouvelles. Est-ce que verset Oyo est alioto et alioté? C'est la question que je nous pose. J'aime quand je parle comme ça, de la part du Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur, balobi mutu azana Nzambe, makamno se komi asika. Et la télé, et l'obéli, l'olenge, bien-aimé, ah, okoma boy poani, ah, ya komani go sambel. Bon, sikoyo, bien-aimé,
Tango batalaka yo, bamonaka différence wana oui ou non. Bien aimé dans le Seigneur, ça mingi ba comme na ba problème na ba vie na bango. Bien aimé pour nini? Pour na ba porte yo fungola ki na vie na yo. Bien aimé moni Satan na tango ayaka na bomo ya moto. Eloko liboso talaka soki ozali ne loko ya ye. Soki akute ne loko ya ye, akokota na bomo na yo. Akoloba oyo azali yanga. Satan azwaka eloko ezali ya ye. Soki ezali ye te abangaka eloko ya Nzambe. Yo mwana Nzambe ofunguli ba porte po bana na Satan batambolaka na yo. Okomi kolata lokola bango, otali télévision omoni ba musicien ndenge balati yo po lati, alitango Satan akoya akokota na bomo na yo. Akobloquer ba vie na yo, akobebisa santé na yo, akobebisa libala na yo parce que yo okangami na makambo ya ye. Voilà la vérité de la parole. Mais muto azana Yesu Christo, muto alandaka Yesu Christ, Paul a dit, oh, imitez-moi comme j'ai imité Christ. Voilà ce que Paul a dit, imitez-moi comme j'ai imité Christ. Et on a talaka ba frère ya ngai, na mona bango loko ya ngai, na mona ba frère Tangi, na mona ba Patrick Ena, na mona ba ndeko ya ngai, be na mona bango loko la ngai, ngape lozo mona ngape loko la bango. Naki Nathalie ba photo frère na ngalando pembele kala. Nathalie ya sikata to yemba kinze, omoni ki mutu a changer, aza sunenga zalaki kalate. Ben me to koma le lungi ya ba Paul, elungi ya ba Pierre, elungi ya ba Daniel. Donc bazo mona nde Yesu kati na biso. Est-ce que bamona ka Yesu kati na yo ndeko na ngai? Ndeko na ngai soki lewe kuti yo boyo kokende lifelo. Ben botala accoutrement lelo ya ba sœur na biso ndenge bolataka. Nebi ki ba sœur ebele ba boya bango na mabala rien que pour na accoutrement. Nebi sœur moko akendaka Kisasa na famille ya papa ya mwana na ye. Tango akomi kuna mama ya mobali abenga mobali ali mwasi okobala ete. Ilate lo ezele bana Nzambe te. Na boyi babala ete. Bien aimé, l'autre monde ba jeune fille ebele bazula ta lokola bambala ta lokola ba mama na bango. Jipi mwana lata ki lelo, mama ko lata ngolobi, balata na ba kolan. Comment yo sert en Christ ozola ta kolan. Soko ebele anzoto ba pesa yo. Eza pona batu batalaka na bango. Eza pona o kisitando batu na nzela, moto na Nzambe azo solola. Bien aimé dans le Seigneur. Oza fuluté pour moto nusa boka salité na kati. Sœur, il faut aussi respecter. Et là teli a lelo, isa o yosolata, isa mona na Nzambe, ya mona na Nzambe te. Bien aimé, bana Nzambe il a kisaka oza mona Nzambe. Bien aimé, Nzambe talaka motema bien sûr, motema nazo tala zo mona ko lingi ete. Rien que là teli na yo po bien aimé, motema mutu po yeba yango talaka lolenge no mona yango ndakansaka na motema na ye. Ndenga mutu alati eza ndenga kansaka na motema na ye. Comment yo chrétienne ozola lokola ba danseuse ya mokili, ozola lokola ba chanteuse ya mokili, c'est que yo talaka bango ozalaka na bango. Comment yo frère en Christ bazo talba mona ba musicien ya mokili na style na yo na ba pantalon mikolo ezo kanga lokola ba homosexuel yo pe chrétien ozolata yango bien aimé c'est que ozalaka na bango otalaka bango. Yango Nzambe talaka motema zomona motema no ndenge zali yango pe ndenge zo refléter ato se déxinte bana Nzambe azomona motema no ezana ngo pembeni na yete. Oh sœur nangai bongi c'est la telina yo tokotanga verset na biso mususu tozana 1 Timothée yokolo Nzambe lobia wana 1 Timothée tozana 1 Timothée chapitre 2. Voilà, 1 Timothée chapitre 2, versets 9 à 10. Je lis au nom de Jésus-Christ. Je veux aussi que les femmes, voilà, écoute, les femmes vêtues d'une manière décente, avec pudeur et modestie, ne séparent ni des tresses, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux, mais qu'elles séparent des bonnes œuvres, comme il convient à des femmes qui font profession de servir Dieu.
Bien aimé, je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente. Yo ça dit bilamba na yo fo kita bien aimé ndeko nanga mwasi. Bilamba na yo fo bomba nzoto ndeko nanga mwasi. Bilamba na fo bomba mipende na yo ndeko. Fo bomba libumu na yo ndeko. Fo bomba mukongo na yo ndeko. Ozali mwana popite pour mdiso sakana na ye. O ndeko na ozali fulu te pour mdiso boka ba salite na ba papi na ba pusa bitabi no so ba boka na kata fulu. Oza bongo te ndeko nanga ya mwasi. Oh bien aimé, balbi mwasi da tonga kamboka. Soki mwasi azali yembele mboke kozala pe yembele. Bien aimé, Babi ne sait pas ni de stress, ni d'or, ni de perles, ni d'habits somptueux. Avec la kisine, Babi teke ozala ka ndengwana ni de stress, Babi teke o sukunutika ngubongo. Non. Mais bien aimé, non c'est ni avec la kisine nike, mwana nzambe azamuta avec extravagance te. Mwana ba chenette, ba bluka ma touye belle. Non. Bouti ba meche kiti. Non. Mwana nzambe, bien aimé, Babi toko ozala kwa mutaliboma. Zala kitoko ser na ngozala kwa fleur otima li yakana mukena kingo otima loko mo ata le moto moko okangi sukino maboko bien okangi chignon na yo tu es belle bien aimée dans le Seigneur. Bino bolingo pakolo teli otie babi tia ozo komina ba tampon ozo kominyo kola pourquoi oza complexé pourquoi ozo landa nani. Yon babi mindele ba coloniser biso to komana ti bango bino basi na biso bongo landela ba suki na bango na betere bino histoire ya ndeko nanga moko azaka na mwasi na ya congolaise mwasi na kaka ye kaka ba lentille ya bleu lobi ba lentille ya vert lobi kuna donc ateli ko tia ba mèche bongo mèche mbala bi mama nini uzano mutumeli pourquoi zo mikela ba bon lokola yo na mono lingo koma mundele ngasiko yo na olinga mwasi mundele ti frère na ngana linga ka mwasi mundele abisiko yozo luka suki ya milai na kekuta so na suki ya naturel ya milai ozo luka ba suki ba miso bleu na kekuta na suki na miso bleu ya naturel ozo luka ba mbebo netela na kekuta na mbebo ya rose ya naturel akifa bien aimé histoire vrai aboya mwesi na ye amukula kutela na mundele na musala abalingani pe mala moko abina ko sumba su meshite na ko sumba su lentille na ko sumba su ba produit te. Bien aimé, comment mundele ko coloniser na yo mda mutumiro komi na mundele pour la colonisation. Donc ba konza ba koko na biso yo zalaka te. Mais temos esclave mindele na suki olandi mindele na miso olandi mindele na poso lingi su poso na mwindo te. Complexe. Ozo salela satana. Okomi mami wata. Bien aimé dans le Seigneur. Pourquoi komi ndengwana? Mais yoka combat Jésus-Christ na buloko belé. Botonde de l'église bâtiment le kuta wana. Romana bino ba deva pasteur bo lalila. Ya bino ko pimane na ba pasteur wana. Po boza na molimo ya ba sirène des eaux. Nde otiaka déjà ki sirène. Ya ngoto beaucoup de ba pasteur wana bazo mona bino na bango bazo koya na bino pe bozo koya bozo sale la satana. Faites fort comme nous là. Nga yaka ndo molingi na kokoya te. Parce que j'ai Jésus-Christ. Je suis un vrai chrétien. Je suis un vrai enfant de Dieu. Je suis un vrai serviteur de Dieu. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes les choses sont devenues nouvelles. Combien nous sommes forts en Christ. Mon quoi ibisanga bi frère. Oze nzamba solo. Na mutema na bi oyela gini. Mon quoi ibisanga frère yebe bonzambe leki ni na mokaka. To kena nanda kumona frère Tanguy serment ko sali puta mama lokota liputa na kombo na Jésus Christ. Bien aimé. Oh ndeko nanga mwasi. Poni Satan azo sakana na yo. Tena ndengi bozolata. Yo mwana mosolati kola. Cycliste obatu basala ngo vélo. Ya monde kupo ya yo lataka. Ozolakisa nini? Omoni nzoto zo dendisa. Eze lokoloka pema. So bateka finite histoire esili. Kene na ba hôpital. Kende na ba hôpital, côté na ba rayon. Omona bato maladi, omona mwasi pena oyo mona kala, omona ndenga komi. Na kutanga ba kombo te, de bibele ndenge batika biso. Omona ndenga sala na ndenga komi. Siko yo pourquoi zo ngo remplacer bango.
Ben mais Satan zoka loko ya ye. Loko yo lingi ba na Satana. Olingo o ressemble na ba na Satana. Satana pe akokota na bomo na yo, ako détruire santé na yo, ako détruire libota na yo, ako détruire libala na yo. Et ça c'est décrit dans la parole. Mais si Satan vient vers toi et que zomo ne loko ta ko ya te ben mais ata batinde le bambas. Ata batinde basel ben katation na monde atene contre yo. Et ko zoite parce que oza mutu mususu. Oh sœur nangai. Oh sœur nangai. Bien aimé yoga. Le coup tout le monde va se faire mon atana bilamba bana mibali. Ba frère so mon atana bilamba bana basi. Yo mona mobile pena ni nango ozana molimo nini. Mi ange mi démon. Ça dit ozana ni mo ozana ni mobile. Moni molimo satana kati na yo. Toko tanga ngo tozana Deutéronome. Tozana Deutéronome 22. Yo toko tanga Deutéronome 22 chapitre 5. Voilà, j'ai lu au nom de Jésus-Christ. Ben Miyoka, une femme ne portera point un habillement d'homme et un homme ne mettra point des vêtements de femme. Zambe mutalibon na liloba na ye. Mais okomona mwana mwasi akomi na ye lesbienne. Ya komane mobali alingaka baninga ne basi. Alata lokola bana basi, chemise ya mibali, pantalon mibali, bakupa mibali, coupe ne ya mibali. Bien-aimé, l'ifelo direct mutabongo soka kofi. Au mona mobali akomane mwasi, alataka ba bistier, alataka ba nini, alataka ba kola, un garçon. Yoka pe fier ebele. Ndeko nanga nazo juger yo te, mais nazo teya yo. Ndeko nanga tika makambo komona nzambe te. À quoi bon? À quoi bon des personnes? Ah, la bosse dans ces mots, hein? Pour après le payer, à quoi bon des personnes? La bosse dans ces mots. Ah, à quoi bon de faire le mal pour après le payer? À quoi bon de faire le mal? Ben, vous savez, ma camo et ma bé, pour après au pays yango. Nous sommes ça la bien aimé, éviter qu'un jour qu'on foute à yango. Éviter qu'un jour qu'on ne lit fait l'onde qu'on a. Éviter que zo karamana Satan a zo détruit vina yo. Pourquoi nde qu'on a? Pourquoi lingi masumu boye? Bien aimé, le sumu zake lengi, mais me marana kufa. Bien aimé, kabona na bat nous sama bé. Bien aimé, soko kuma bongo soko landela ka mutu moko. Mama lata kitoko, bomba nzoto na yo. Kuchacha babi chacha te. Oh bien aimé, ozana pona ko séduire batu nyonso te. Tu es là pour séduire ton mari. Ndeko nanga mwasi, mobalo pa linga kola ta ba mini jeep, alinga kote. Voilà la vérité. Mobalo linga mwasi na ye. Alinga mwasi na bomba nzoto. Alinga mwasi na zala modèle. Alinga pa benga mwasi ni mama. Mais mobalo mwasi ni tama t-shirt ma mukiko. Oh tama coupe moko boyko, alinga kote. Azu instrument moko po excita kaye. Je te dis la vérité. Azu loko moko boy. Mobalo alinga mwasi na ye. Oh, akena ba famille ko bala mwasi wana. Bien aimé, on a perdre mwasi wana te. On a ba respecter mwasi wana. Ako pese ba kombo nyonso tendresse. Oh ma poupée, oh ma belle, oh maman na ngai. Oh voilà. Mais mobalo ba no, la te loka mukiko, la ta alinga kote. Neba mutu mo apesa ka mwasi comme machine à sexe. Ozomon. Donc si comme le lingela yo, ya nga linga ko sala bongo. Neti ba ministère ba ngaba dasi bona tabila mikimike papo abe ko za mwasi ne za mwana ite ozana bo pona ko exciter bo exciter ka ba public ba ser na ba danseuse boyi mama oloba ko ba leader so ba ko la c'est ko chak slip te ko chak la santé chaka kola pamba voilà ko tape soutien te chaka ma t-shirt ba 4 ko ma mutole mona voilà mais mwasi na ya olinga za la bongo te mwana na olinga za la bongo te. Donc, si vous machine, vous avez un public, vous avez un public. Il y a un pasteur, vous avez une église, bâtiment, seul, vous avez un pasteur, vous avez un sexy. Vous avez une église, Bethel ou la Mozambique. Vous avez un set, vous avez un bandana, les bosso, vous avez un bosso. Vous avez un dengue malataka. Donc, il y a un tatina, vous avez un baya, vous avez excité. Si vous avez un cambo salaka bango, vous avez un dengue makambe bimi, il y a. Donc, vous avez un belé à sarabongo bongo. Bien aimé, mais sœur nangai. Moi si mutatonga kamboka pourquoi bazo sakana na yo pourquoi m'inscrima moko boy na ba Facebook mo na binona. Donc tu n'es pas là pour exciter tout le monde so bobala ko balo ndengini
ata mobalo mokolo mona mwasi moko aso se respecter akoboya yo. Bien aimé dans le Seigneur. Oh nzambe apambola ngai. Mwasi nzambe apesa nga. Ah bien aimé. Maman Françoise. Faut mone lateli. Mutu nyonso benga ke mama. Na ba ya na ba nyonso omondi asa amukolo na ye. Ma bengi mama pour modèle na ye. Ndenga lataka. Azana pona ko séduire batu te. Atieboya asa pona bongo te. Deko na ngai. Toke na verset na biso suka na kombo na Yesu Kristo. Toke na titre verset na biso suka. Verset na biso suka na kombo na Yesu Kristo. Deko na ngai mwasi usana pona ko sala ka batu plaisir te. Usana pona ko sala ka batu plaisir te ndeko na ngai. Toke na verset na biso suka, toke na titre. Voilà. Na kombo na Yesu Kristo. Toke na verset na biso suka. Tokaboni pona moko lelo. Ndeko nanga mwasi mobala lingi olata mabe batu bamona ndengo lati batu bamona nzoto ya yo alingi uti boni bien aimé alingi uti alingi batu bamona ndengo wana wande zo sepelisa ye ndeko nanga ye mais mobala lingi mwasi na ye alinga bomba nzoto ndeko nanga ye abomba nzoto na ye po mobali azali image ya mwasi babi derrière un grand homme se cache quoi une grande dame bien aimé voilà ce que le monde autour na yo pourquoi botela basi ya bakonzi ya mboka basi ya bakonzi ya mboka na Bible bakonzi ya mboka botala ndenge balataka. Pourquoi basi nyonso ya monde entier bakonzi ya mboka balataka zo sentir o mama mokonzi. Bon sikoyo ozomona bo sikoyo yo pana olataka bongo te. Po yo zana mwasi ya pampamba. Pourquoi zo ndima ko zala mwasi ya pampamba. Basi ya bakonzi ya mboka botande balataka. Bele bosala constant monga na sina sala botala bana ya ba roi mais bana ya ba président ndenge balataka histoire vraie botala natala mariage ya prince wana ya Angleterre botala na ba invité na bango na mona mini-jipité na mona kilote te na mona mutalaxi tolote ozo sentim na batu balati ba robe soirée mi pas bati ba veste na ba cravate donc batu moko élevé otane basala mais pourquoi est-ce que mon bien ya baloba mon batu baza batu moko ba petit peuple nde ba yaka do ba lota ba bijoux ba lota spé ba lota donc on azuma mbongo ngaye yo bien moko keneli felo pamba yo to tanga na titre chapitre 2 yo le no tanga wa Tite chapitre 2, na verset 9. Je lis au nom de Jésus-Christ. Exhorte les serviteurs à être soumis à leur maître. Titre chapitre 2, non, verset 3 plutôt. Voilà. Tite chapitre 2, na verset 3. Je lis au nom de Jésus-Christ. Dit que les femmes âgées, voilà, les femmes âgées doivent aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté. Yoka, n'être ni médisante, voilà, ni abonnées au vin, qu'elles doivent donner des bonnes instructions dans le but d'apprendre aux jeunes femmes à aimer leur mari et leurs enfants, à être retenues, chastes, occupées aux soins domestiques, bonnes, soumises à leur mari, afin que la parole de Dieu ne soit pas blasphémée. Au monde que c'est l'ensemble. Ko kipe na ba soins domestiques, ko kipe mobali na yo, ko kipe bana na yo. Ya wonde ko salela nzambe. Bino bal maman oyo, et si bokoli na mon âge, yo comme déjà na 30 ans. Du coup ça na ba leke ba 20 ans, ba petite sœur même ya quartier. Yo la taka mabe, ba binini, yo masanga, bo bana wana ba kolandela yo. C'est un sokosoku na ba 40 ans, ou comme na ba 50 ans, musu voire même 60 ans, baro be bar, milongo be milangwa, bana mike ba konde ba kabay na yo. E nanyo nini, oh mama mabe, wa ya mabe. Olingo mona na choué na vie na ye. Babi awani, oki yoka, babi ni na. Babi dit que les femmes âgées doivent aussi avoir l'extérieur qui convient à la sainteté. Babi o apprendre dans le but d'apprendre, la verset 4, dans le but d'apprendre aux jeunes femmes à aimer leur mari et leurs enfants, à être retenues, chastes, occupées aux soins domestiques, bonnes, soumises à leur... Yo kande, yusho osa déjà moi, dans mon âge, conseiller kabaleki. Ser nangai, nzamba
peso molimo moko ndeko nanga mwasi opesaka ba mama conseil na Facebook ndenge na salaka bo so yo salaka pona basi na bité so na lobeli nani soki eza yo molimo ne kamba na kombo na Yesu Christ saka ba video tiaka ba ndeko basi ndeni bazala ndeni bazana bandako na bango ya onde ko salela nzambe eza ko kile l'église batimati makamba lokuta ser nanga ta mbano za païen jamais ko tika yo ke l'église wana otiki mbalo ke feye otiki mbalo ya pasteur azobima na yo aujourd'hui ko na mobana na yo te mobana ta za païen nzamba yebi mokoni ya bongo motema na yo yo ya teke bando kende otika mobana na yo ozotika vide zoka za païen moi si msoma de tromper yo yo mo ozotika vide zala bien na mobali na yo nzamba yebi pourquoi bien aimé la télé ba maman lelo somo ba mabongse la télé na yo soki mto atali ya moni benake au mwana nzambe bien il faut différence ezande nzambe ba na Malachie 3:18 beaucoup mona différence entre bana ngana bana satana beaucoup mona différence bien aimé hôtel nga ya kala hôtel nga lelo différence za munene bien aimé pourquoi pas toi est-ce que tant que ba photo no kana sika différence ezali bien aimé soki le écoute bongo ke li felo satana soka kaka oya ye bien aimé yaka na Yesu makela Yesu que ce zinga yo makela Yesu que ce petola yo bien aimé molimo santo kamba yo nyonso akale longa na bomo na yo bien aimé nyonso akale longa na bomo na yo comment transformer en Jésus-Christ nzambe atambola na yo molimo santo kamba yo nyonso akale tika yo misala na satane tika yo makombo satane tika yo na kombo na Yesu Christ koma moto na sika et vous allez kembo mpona Yahweh to bat bazo tala yo bomona la gloire de Dieu. Que Dieu te bénisse, que Dieu te visite onga na zangisi molimo santo kamba yo na kombo na Yesu Kristo. Amen.